Unangolongota ikulu sibasa ifani kyanto yebi ngetitonda ngadyo kadivana jojo amani kampumu ami waunzola ngadi kulusi. La plupart des bâtiments qui sont évangile, leur église de réveil télématique, batika qui va vide, ne motema na zo l'évangile, mais ne motema na zo na baposa moko sa inutile. Nani mokonzi, église ngeza ya nani, passer na zo sa mbonge bele, ndenge za boye, nga passer na koli déjà, na sala oya ngai, nyuso eza lié na molimo mo santo te. Bala bi réforme nyuso. Oyo eza lié na molimo mo santo te, ekendeke mosika te. Na lingi lelo deuxième jour soko landaki ba enseignement mosusu te landango na TV on apparaisse na lingo compléter likambo vide osaka na posa mbo osaka na posa libala osaka na posa mobembo osaka na posa le mal wana na vie na yo elongwa pona libela toka mutoka mobeso bima yo ndenge biso bapelisaka biso. Papa, faut que je repos vide. Même dans le ministère, vide. Biso pas été aux autres qui sont à 10. Jusqu'à présent, tu as 3% dans ton comité. Na moté manana no bagaboy. Ce qui nous ont donné comme bébé na ko na bosalo bosala. Ibe bana moté. Ibe bana ngo. Yemo ko mokoro na so ba ko bongisa ngote. Je m'en fous. Na ko sambela bongisa alimi na ete. Afandi ne tata sana batumisa tumine aide ya kutinda bango pene ilanga oyo bakoleka ngana makasi ya servir ye ikambotiza volonté na ye tatakepe manangati kena tika vide bon mokolo moko na kufi ministère dango ata 4% to commissaire ya côté na mutu na ngale bipa itozokete ndi tozala lukeke ne bi limite na ne bi limite ya kimbatseke ne bi limite ya kimwenza iloko ni futu sana moi ndirija moko na tikali nango na zanango na kufufili na baforme nyonso makasa lebo ya wana olobi mikolo mibale bana ngo bayokaka na bango te alomoni bango siko bazosala makambo oyo kadusu makolono okani ndi tuma batebeli na eglize moya te ya baninga mosusu eza te mpo bayokaka te banda bapesa ye réponse mabe azwa respect amoni mpena mabe na miso na ye afandi vite balobaki paresse epermetaka lemala esala nini eprogresse. Vite peut permettre les balles ça la ligne et progresser et soit misisa. Et là comment que ça l'a fait au sakana et comme na moment moko kokiango li susuti. C'est ça moninga mode. Tuna elongo na Yesu. Comme na niveau ni yezo lo bate. Tuna moninga elongo na Yesu comme na niveau ni. Yoka nga biloko na pambala nga kutuna nga ya mote. Ndeko wala bango déjà 7 plus oyakala. Bakoma combien? 8. Yo mona lokola yo mutu a succès donc yo za danger yo ki la kabadote nzoko za conduit par l'esprit du mal oya zalaki yimoko ozo mo avancer côté muso ba mona ko penda okoma obéissant ba mona ko penda ke ko mosali ya solo penda ko esengeli na l'église ezala mais après quelques temps de comprendre tout ça la guerre o sengeli na serveur oza penda un bon serviteur mais vite allez c'est akelu kapina wana mususu wana komune yanzitari wana mususu komune papa mutongo wana mususu komune kende l'esprit du chauffage yeso ka koti chauffage na chauffage wana kuna komune mususu yanzitari akongoli bango mususu komune mayombe oya suka wana pena munene wana kosto tatu esprit tatu wana pena muluba wana tikodema muluba alléluia on comprendre terre ezana batu mususu babota mana bango escroquer ben soupe pas botan bango mitema mabete mais vous comprendre comme la période moko boy a comme escroc baniongo okukaite kasi 7e te wana yanzitani wana molimo baniongo sikoyi wana zalaki liboso alaika molimo ya kanda bebela koka na kanda lero bongo li motema vite wana chasse molimo wana ke dans les lieux arides
kande sila okome singo bata atuka na ndima te makambo ileki kingandi lera zalaki botika bakumiso pendant une année 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans 6 ans lera kocha bakanda kabisa ini isongi ali si wana bayesko na kati na yo miso ba kende oselikaka na yo mobundaka te mokomono ozipi na gilet to kati moto kwa papi atuka to ibeleke kana kanda me na kokata batu ipi on mutamisa abanga asute tukufanda kabo pakote na kata lupa mutanyo yakalisa ko mulaka mikate ya mama na avant misikop ni kuno wo mututi ndenge saboye adefaki $6,000 $6,000 pour que nous fassions des choses tu fais des choses bumanga botanga muso akoti boye hote mwana na bino on baki kende ye abongisa ba pareil aso pareil na biso abongisa ba pareil ti donc omoni na mbala moko comportement bondini e bongwani misusu na soni moya fanda na temple ezalité moya sambela malamu ezalité toza ebele to sambela résultat malonge zate pourquoi bato nyonso bazoya kosambela batika neta na bango liboso lisusu te bakoma deja habité na bamisio ebele neti frère moko awawa aye kosambela mpena na kata ndako nzambe amen amemima ya pembe emima ya pembe akende l'église voilà siko bamasale mpe baokumisa ye soki toyimbi bo azongi mwa nsima akambeli mwa ndamo akiti kuna mwana siko baninga ni siko ali na mbunda wana siko bazamisa kwa bawasimba bebe kende nenga za wana akoti si déjà traction asa nili déjà gene ya moto sana bazo seka wana pe paseka bataibi na ide loué presta nzoka to matawana nyoso maya pembe na maya pembe alléluia esa muninga mboti tuna ilongo na Yesu komi wapi alléluia ozali beta maboko pona nzambe vite mwana na nzambe ondele kosakana na sote lokola mosakoli wana posa biloko malamu epai ya nzambe kunda bavide okokoka koremonte te osonga leta liboso Apocalypse chapitre 2 bandana verset 1 à 5 puis tokosa 8 à 11 vide les dangers ya bavide ya motema mwana yoka mosakoli mateya mosusu koyoka ezosepelisa motema na yo ekoporte yo secourité mais biloko nazoloba na yo soki oyoki posaleli oza na succès. Apocalypse chapitre 2 verset 1 à 5 natangi na kombo na Yesu. Écrit à l'ange de l'église d'Éphèse. À l'ange de l'église d'Éphèse. Voici ce que dit celui qui tient les 7 étoiles dans sa main droite. C'est lui qui marche au milieu de 7 chandeliers d'or. Je connais tes œuvres, ton travail et ta persévérance. Misala no feza l'accompagner na persévérance pour fidélité caractère. Ah, bah ça pour féliciter l'église d'Éphèse. Et c'est qu'il n'a pas bon serviteur, bon servante. Quand c'est un bon serviteur, une bonne servante. Quand on est, et sa décision à quel naïo, et sa application naïo, c'est pour ça qu'il n'y a pas de se prendre face à service naïo. N'est pas à lâcher bénédiction. Les raisons banzambe na zalaka mwana na yo aso reconnaître on trompe pas Dieu akosa kanzambe te. Je sais que tu ne peux supporter les méchants. Nani ke yo ko supporta ka ba méchanté. Que tu as éprouvé ceux qui se disent apôtres et qui ne le sont. Ola qui se paye ba mona ka ba ba sa apôtre ba sa Kristo ba sa ba na lebo ki ba sa ka ba na lebo te. Menteur. Ki ba sa ba ta lokuta. Que tu as de la persévérance. Qui a la persévérance? Que tu as souffert à cause de mon nom. Et que tu n'étais point lassé. souffrir, you souffrir 2 jours, 2 ans, 3 ans, 4 ans, personnes qui sont peut-être dire 2025. Si tu as commis en 2022, il y a un peu de temps pour moi à péter. Le sang va salaka, et l'on va l'ongé à la
alors tiki na ote peu de sacrifice peu de résultat, peu de sacrifice peu de résultat. Makamba bolo na motema na yo na vie na yo mais comment papa mabondeli mutakokila kila mutakokota kota ba jeune de prière na kotika musala na ngate mais pendant la nuit na ko se sacrifier ba samedi kotika na ngate na mi côté la pour sabli na kende pas été na samedi na banda tongo dimanche kotika na losam na kiko servir nzambe na zongi na tika ni tawa na balobi la persévérance onyo kwa pona ngai mais yoko nyo kwa manioso ngana beti la bambula na sala boy ndeko biso to komana be stoma lelo to komana kolia ba dongo kasi pona ko jeter pe ba secte na o jeter penza ba o yebisanga mamono mama vini papa melakisi lia te loko moko to lia mote na lia mote na ba sid wana kona tantoli estomado na mela pe maiti to comme na suba na otiti na pokwa na okipe ba crampe wana après na fongoli ilo ka kolia malongo ezate nde kuto evolue pe muke wana tanto ko fongoli na pondu na kuanga ona carence osenga monani biso moko ba makosa na kabiso mutu nyosa yebi to za bien wana nene kende kasi ba ba bosa nyoti oteleka na bien à part kidubi musu za la ya naissance ka ezana no kitulia bolia malamu te ezana no ka kitulia ne sande to mona kabana mususu mona ba mi pauvre metali mona na bomo tala munene mais ce que j'ai contre toi c'est lukunga na sana yo c'est que tu as abandonné ton premier amour alikala mosali na sana na cause la persévérance mais na ko abandonner premier amour na ngana sali na tiki vite na yaka lenge avanga mzabi saka bakiti oyaka disute oyaka sute neka dimanche avant biso tokombolaka oyaka sute bonne mabakiti wale za musala ba protocolaire na sala ngo na ba protocolaire na ba intercesseur. Souviens-toi donc d'où tu es tombé. Kanisa et pas ni oui. Répands-toi et pratique tes premières œuvres. Bandela misala no aliboso. Bongo na lengena ko sala pe bandela misala aliboso. Alléluia. Pesa muninga mbote lo bane bongo na lengena ko sala zongela misala aliboso tokei. Bongo na lengena ko sala zongela misala na yo aliboso. Alléluia. Sinon je viendrai à toi. Et j'ôterai ton chandelier de sa place. À moins que tu ne te répandes. Na baluni mabele na tiawa clos na tiba fime na loni ebotite na reprendre ebotite na kosala ni eboti mbumate na kosala ni na kolongola enclos na ngana tiaki na tika ngo pai na banyama ya zamba banyata balia matiti na ngo babebisa ngo soko komi ni tapo wana epai na yo délivrance ezali société tala mosali na nzambe tala ngana zone de la vérité même mosola na ngana TV tala la bien eko yo moni ba tu mususu te ba luka délivrance oto yiba tito komi ba ni kolo biso ce qui ba de ke biko sante à travers bango ba mona délivrance te bazala délivré makambo na bango wana yango ba komi la ngoti ba koko ilo ke marché te na ba vida bango ilo ko ni sala ka bongo volonté nzambi c'est bien nzapa ba na kwa simeta yimoko okonio kwa manding par bikende ozonio kwa makopeso persévérant akosungo na bolipo mosana volonté nzambe te elingo la tsani abenda mwinda wana ba kristo bazaka na mwinda soki nzamba monyo unité alongola ka mwinda soki banongoli mwinda okosilisa apart nganga kaka problème ne kosimba ke pa banganga soki pa banganga pour rater déjà lola wono so signé en faire obanotala ba mama moko na papa moko oyibi pinda zanganga. Mais tellement sur bakaka Jésus ok kotaka ba pasteur ba no baba na baba ngapo na bina na kosala nyoso po atanga akomba Yesu
surtout azalaka na bible na maboko ofongola wana yo tali makambezaka na kati ya bible ona simba nani ayebisaki yo bukanda nyonso omonaka ya mwa ndenge wana neti bible eza bible biso kasimbi yango mpe asalaka bapriere moko na kati ya mabe ya molili balongola yo mwinda te nzambe alongola mwinda te tika vile te zongela misala na yo ya liboso ndenge oyamelaki yesu ndenge oyaki kokota na lingomba nzambe ndenge obandaki koserviri ye surtout ezana le mwana moke bavida nini bareponse nyonso topesaka epai ya bakambi ya wana tozongisaka epai ya nzambe oyaki te mpo na nini nango abanda olamba donc nzambe aza zoba apesaki yo mbongo otikala kolamba okima mosala na ye donc ye moko mpena nzambe alinga mipini aza nde mayele te apesi yo mbongo otikali kolamba okimi mosala na ye nga kolamba na équilibre nzambe merci mpo opesinga mbongo soki naza mwana mobali soki naza mwana mwasi nakosala service nanga na équilibre mpo natikela nzambe ngonga oyo napesaki banda kala oyebaka nzambe te mpo na ye nango tika nanu ani nanga wana tokutana kala nde amonaki sikoyo telema azokende matadi soki na rate na omoni esu te yango nalongwaki lobi nazalaki te l'église kasi soki eza mokolo kopambolama na yo ndeko tala mosali na nzambe nabondela mpo na bato ebele bazwa lobiko me bango nyonso basombelanga motuka te amen me motu moko nabondelaki mpo na ye le nazwi délivrance asepela apesanga motuka omo soki mokolo wana nabondelaki mpo na ye te kasi ti lelo nde nasalelaka kidiata te ti lelo nde kidiatango madiatango mpena do madiatango kaka madiatango nakendeke lukekele na makolo wana baser valeri bayibokota sika azoka paser adi botika bapaser bakende bauti lukekele bayi makolo asotuna lukekele ongezala akote wapi baleka mitende kita na bangomba wana bayi makolo saki balongaki tongo kuna mutu moko ka nasambelelaki tala bato nasambelelaka misu napesaka bango bakisi misu banzete misu nasalili bango nasombi hôpital na ye nasalisi opération abiki mpe aza malamu osopelanga motuka te misu bakende akoyeba te na eloko nyonso eleka me nzambe alingi nasambela mpo na sere na biso oyo lere abiki sere yango asomelinga motuka ozali awa siko soki natiaki négligence nabekende nakosambela mpo na ye te nakosambela kaka jeli wana ya lekani nasambelika mpo na ye alombaka te na ye mpe alombaka nimi basikre kaka nde naza na motuka ndenge wana na vida tozambeni mikolo nyonso te bana nazomona motu nyonso ndenge azotoka alingi nzambe apambola ye eske toki kozongela bolingo ya liboso te toki kozongisa service na mitu na biso te ozalaka kaka na probleme na bato ye oya kosambela nzambe obi oya kosambela bato na mabelo baprobleme ekosilaka te meme na ndako ekofandela bana na yo na mobali na yo na bandeko na yo meme na balabala baprobleme ekozalaka kaka alleluya yewe kosala ngai mpe kende nakoma faibli mpo na nini yo te yoka papa azongisi lo réponse lelo o église yango baproblème nga pene nakomo bayinanga papa lobi yo nde moto oza moto ya baproblème église ezalaka na baproblème te c'est que yo moto oza moto ya baproblème mpo okomona ndenge tofandi boye na kati ya ndako envutume yini ezolingi olongolo pongi bangongi moko banomona baninga bakobeta bapongi yo moto te amen soki tunemi nango oyo bangongi me bangongi yango biso tosentir yango te ebani awo batambolaka na batone moninga tongona balingini koto po se tukazogere pongi na ye bamakeli mosusu nzambe akangi yango ayoka yango te alala mpo lobi azala makasi me yo teli botikaka bavi batikili bamakeli nyonso na bampukwa bakindoki so balekali brr osusu moki obalisala kololala mwa moke oyoka igwete kutukutu si jezaza te yo nde problème na yo est-ce que nasukela motu moko azali awa bapriere mosusu ezalaka nul et sans effet alepesa moninga mboti loba bapriere mosusu ezalaka nul et sans effet osali nzambe te na motema mabe nzambe azoyeba yo alolamuki na butu onodekezi bokokokanga te bokokokanga bakokoka yo bakokoko te wapi nani akoyoka olusambo wana nde tomoni echec ezopersiste tala nga naza prophète wana te na pasteur wana après soki omoni pasteur atelemi abandi osambela tika nzambe apambola bino ezolobelo eloko te mpo na nini baza sambo demo ya pauvreté bakweka yo pene makasi do leli kutu okoteka azalaki moko ozondimbaka meme kopambwama mino nikolo oyo ondima su te
omuna kanu kuna yoko kukufa pauvre mbala bombala bozo mabala oyibi na ngane na zaboye na kufa célibataire na ozana ngani bala makamu pasera soloba ba amen wana ba amen suta kodongola otande pata o be ba chongo amaloba mangali apamba ekota kotoyo ebima kotoyo tala na ngosai na tamina tuni yo mo individuellement na tuni mutu azana mo panjinote est-ce que mo sakola sokosa yona no mona makamna wolo bate umona kangwa ya abimbi na nda panza bazoni ya décoration na na ba mbulo lisusu ninge beteli bato ta beteli kimula mukolo wana ngana poka suli kuli na suninda ndeko tu pambo maporo kubetela bambula Alléluia. Na se ya mbula to tambola. Nzamba pesinga bisakuli ne bisa mamuno ezalaki poni ngeri ya se mo tuzalaki na kata buto bandako tambola tala abika ngolu wana tililo. Nzamba lobili kamoko ya avant même ba 5 ans. Tout ba lelo nzamba lobaki bisakoli. Oyezo na nje bikolo ba 20 ans. Asala no mwana moke na sambula. Nzamba pesinga liloba moko pona sacrifice wana adetaye via mutu moko ndenge na kosala ndenge na kozala ndenge na vine kozala ako voyager kozala na ba condition oyo lenda kokoma tala différence kozala oyo na oyo na oyo na oyo yango ezati lelo ozali pesa moninga mbote yebise ezongela bolingwa liboso répétez la caïpo alors ça l'assemblée olala yebise tika kokosa nzambe yebise basakanyela kana nzambe te yebise lelo kosenga pardon yebise bo est-ce que ça la possibilité de changer le linga kozalela te yoka makamba zolo kana changer so ndenge nini na kozala ka ndenge nazala apesa nzambe ba reprise batambola mabeli mobimba sa repo eza nani na bandeli bapesa nzambe ba reprise bambaya batambola na mabeli mobimba sa repo eza banani Israël peta maboko mpona nzambe tobandeli sikoyo apesa nzambe bambaya atambola mokili mobimba sa repo eza nani eza Kayen. Alléluia. Kopesa nzambe reprise te lera zuluka bolamu moko mpona bomoi na yo. Apocalypse 2 8 à 11 okofiti na wana et réunion na biso ezokontinue na pokwa oza na posa lipamboli pesa nzambe ya motuya servir nzambe na motema no mobimba papase bakoprofite na bino te tala mosali na nzambe tosangana na bamamono mpo toprofite na motu te mpo tozwa mbongo motu te mpo tolia bino te basombela biso apareil sendo nana ayebi apareil moko akala sendo ezaka mikebo sendo apareil ya liboso sendo soki moto abengi ngai nalinga bato nyonso bamonake babengi ngai nana ozala na apareil na yero nakoswilango wapi ya kobenga kutu na kabine nabenga te ngata bafono wana bana okende okesolo na ndeko na poto na kota mote na kosolana nani na mokila poto na ebai na motu te nazala nanga na makala na likolo kuna ngomba nafanda ka boye appareil nasimba kopenda boye wana siko tokubundela kuna mamono ndenge mabete ezaka prédication tokobenda na siko na mamono mpona appareil olandi motema nanga kabanda kala nebisi mamono zwa na yo appareil yango ozalaka nango epai na bi na motema penda ya pio mpo tozosala ndenge nini lundi na mardi na mercredi elali epai nanga yo kokoka te yo na lokoso ozalaka okobonga moninga mpo tikala na appareil wana te ngai nasalango te marke tumona mobali nga mpe motu nazo initie ye bonzambe ya solo tala nzambe ndenge alingaka tala vi na yo tala awa omoni lobi lendi moto akoya na porte na bino na 17h kobima te soki abengi yo kondima te bisa bango oza te tokomena 18h te me 17h aye aluki ye yebisa bango naza te omoni lobi yo okolia te
Pour pas peso et loko. Ce qui va peso ata ba bonne loko liate. Tout wetani amoni biloko wala. C'est qu'on va mettre neti. C'est qu'on va peso biso pareil. Mercredi la lipa inangai, jeudi et zongi painai. Jeudi, vendredi, samedi, dimanche et zongi. C'est qu'on semaine les akana 7 jours bon mukolo que vous allez pas nai. Même si que des mamans yo zo zalaka nango, yimo ba afandi nango. Nous sommes pas interpellés. Tout le monde a dit, ah papa, yo za mwana mobali, mona pare yo, ibungi pena vous allez pas y là yo. Yo zo ka libela. Aso si linga ya mona denga ki, betala betala maboko pona ngambe. Alléluia. Toka pona vina yo. Alléluia. Et là ça me mabo. Amen. Ozali, parce que maman ça va te clôturer. Ça avec persévérance. Tous allez à téléviser. Apocalypse. Apocalypse chapitre 2 verset 8 à 11. Oui. Écrit à l'ange de l'église de Smyrne. Voici ce que dit le premier et le dernier. Celui qui était mort et qui est revenu. Je connais ta tribulation et ta pauvreté. Bien que tu sois riche, et les calomnies de la part de ceux qui se disent juifs et ne le sont pas, qui sont une synagogue à Satan. Ne crains pas ce que tu vas persévérer côté vie de thé et nous comme mon côté pour l'église au bateau pour parler avec les camboy pour yo kaki na bateau yo ba tika pour la dabango vous êtes pas yebi réalité sont traversés mais Anna pour sa service na yo. Voici le diable jettera quelques-uns de vous en prison. Satan akobua kaba moko parmi nous na kati ya boloko afin que vous soyez éprouvés. Pour vous allez prouver vous aurez une tribulation. Vous avez la tribulation. Au moins après le coup de ma cambona vide au tambour la tête. Niveau de komingai en tout cas fona wa mananzambe wana. Non. Sois fidèle jusqu'à la mort. Si tu fidèle qui la coupe na yo. Et je te donnerai la couronne. Mais comme pas mon appel à confession couronne na bon moitala. Je t'amène et toi pour Amen. La tombe à tout c'est pas le et celui qui a des oreilles entend ce que l'esprit dit aux esprits. Oyo azana matoi ayoka maloba oyo molimo azoloba. Celui qui vaincra n'aura pas à souffrir la seconde mort. Amen. Alléluia. Vous allez tout ça là pour la première résurrection. Tout ça là pour le matin. Papa nous livre. Les gens sont dans la question de la sani. N'a pas d'aller au sala pour la matérialité. N'a pas d'aller au servir. Nous avons fait la servir à Kanzapé. Dis-le pour la côte à l'eau. Service est simple sans intérêt. Moi Nanzana, mon sali. Les noms nous avons interpellé yo. Ce qu'on a na mato ya koyoka. Bima na maseki. Ndo moni na moma moko luki nzambe omoni yete. Biblia zuluka luka nzambe tangu azomona na nano. Donc et ça na ba moma mususu okosambe la simulation. Moto mutakozika zate. Bistika bikauki mutakokene pa bikauka azate. Vite. Ya que danger nango to moni yango moke to continuer kolobela ngo. Et ça va geste moko simple to salaka. Mais les refuta kabiso énormément. Et futa kabiso. Ozwa engagé pa ina nzambe. Ni nezosaka posa ina nzambe na yo. Obebe silbiso na kwa nzambe oyo. Les bonnes salaki famille et salaka famille ti lelo. Biso salaka libota. Tout ce n'est pas comme ça mais biso na motima moko. Tout cela na na instrumenté. Munda na biso na munoko. Leto sanga biso basai. Fo yoka lokito wana to yembela nzambe. Ndemo za déjà nous préparer ndenge ni nozongela ndaka. Tololo lija oyi. Siko olingo bare siko yote po papa nenga za wana te. Na lingo bare te. Po soko bare lelo mercredi munga na kozala te okimaka. Mais na lingi ozwa conscience.
ke mercredi na célébaka nzambe na kozonga kanda ku te okosinga nzambe pardon loba na nzambe motive nga limbisa nga soki nazo négliger mosala na yo po balobi soki okonégliger mosala nzambe bakolongola mwinda oyo eza kati na yo bakolongola ngo toza na mabondeli mingi te me toza na pardon kanga miso nobanda kobondela kende na biloko nyonso tolobi Unangolongota ikulu sibasa infani kyanto yebi ngetito dangadio kadivana jojo amani kampumu ami